Ouais, merci. Moi, tu as mis nos balles qui nous ont photo dans le monde. Tu sais, aux émissions, on a rappelé avec tout comme un casse là. HTV. D'abord, HTV n'est pas capo. HTV n'est pas solo. Donc, les tours, une nouvelle peine avec tout comme car la chaîne, vous s'abonnez vraiment au salaire qui toko. Alors, le vraiment, quand tu es le baki, tu me mets un artiste artiste comédien. Oui, il y a un artiste parce que à ça, la maman minene na Congo, comme on a papa ma foi, place où on a déjà apprécié. Alors, pour ça, il y a un message à l'objet qui est outil panzambe. Il y a un message à outil non pas tata nzambe. Au cas moi, tata nzambe quand même sur ma foi. On dit qu'on a trouvé parce que message moi nzambe à l'objet ni quoi être biso de tout ça na c'est mbote papa. Mbote. Ouais, aussi parce que bana qui bana Congo bana monde parce que avec HTV on zola na mapena partout. Message à moi ça dit. Message ezali nzambe azosepela te ndenge tokabola ye na kati ya mokili. Tokabola ye ndeni nzambe tokoma nzambe mangomba. Oli tosambela nzambe ndenge Yesu alobaki ke nzambe ya molimo mpe na bosolo tokoma na banzambe ya molimo. Siko nzambe pe atali mangomba yango mpe basali mangomba okena lingombo oyo bakamata mibeko na bango na kombo ya nzambe batia. Okena lingombo bakamata mibeko ya ndenge na bango batia. Okena lingombo bakamata mibeko ya ndenge na bango batia. Alors, siko na mibeko wana batia ya ndenge na bango nzambe aza kosepela te. Or ke mibeko ezali kaka moko kolinga nzambe na motema na yo molinga mpe na makanisi na yo molinga mpe na mabanzo na yo molinga olinga nzambe mpe linga moninga na yo lokola okomilingaka. Nzambe alobi boye banzembo bozoyembela ye bapriere bozosalela ye azosepela na ngo te po oyo atindi bino oyo atindi biso tosala tozosala ngo te. Comment se fait-il nzambe atuninga alobi comment se fait-il mutu asambelaka 15 ans 30 ans makambo nga nazopekisa azosala yango seke koyemba wana bakende koyemba batiolaka ngai ozokomona yango ngai nde naza na posa basi tochange nde bizaleli tala makambo azokosela ngai soko omoni mwa pasi nzambe moto alingi lere moko nzambe aza bolingo bongo ndeni nga mutu ya bolingo nalinga omona pasi otamboli lolenge yo olingi te ntango mosusu bato ya mokili pourkui nga mutu ya bolingo nandima yo omona pasi bokontrole etamboli na bino tokontrole etamboli na biso ndeye mutu ezali kobebisa mokili oyo so tobongisi bizaleli tokomona paradis ndenge nzambe alobaki epuis mpo aza na kanda. Oui, aza na kanda. Comment se fait-il bozo déranger moninga na ye? Satan te. Oh, Satan vandi na ye. Asali eloko te. Donc ça dit qu'ils sont des fils suivants de Zalava. Oso pas mina milimo mabe. Mais kuna likolo kuna bazana ba mode. Mais yo pas milimo mabe. Lokuté longwe na yote. Ozana milimo mabe. Koswane longwe na yote. Ozana milimo mabe. Songi longwe na yote. Ozana milimo mabe. Kokosa elongwe na yote. Ozana milimo mabe. Koyina elongwe na yote. Ozana milimo mabe. Bon milimo mabe ni mabe. Milimo ni mabe ba. Soko bazali toza kotumisana po Satan sala nino. Avandi na yo o Satan na niati yo. Satan na bwaki yo bisika bikauka. Yaza zoba na bino po atika bino boniata ye. Yeba ko gravandite. Je mona teke ba makambo mabe komi na mabele o. Na mukili mabingo. Pourquoi Satan a zo revendiquer bino bozo benga na ngai ngape nazo lakisa mo benga na ngate. Siko likambo eza wana biso nde batu na mukili tokima ba evre ya sa so tokimi evre ya Satan n'est pas difficile. Siko merci c'est pour expliquer un peu ba téléspectateurs hein oyo balinga vraiment émission oyo il est quand même na HTV donc siko lisolo wana Satan na nzambe basolani po foyeba po positif et ça faux négatif et ça
soko négatif ezate positif ezate soko nzambe andimaka Job Satan akendaki na ndingisa na ye moko pa Job to asengaki nzela asengi nzela pa nzambe nzambe mpe atikili ye nzela alobi sakana na ye nyonso ndenge ekoki kasi molimo na ye kosimba te biso nde eloko moko tozolinga koresone esprit te tozolinga kososola na molimo te yango wana ozomona ke desordre ekoti na kati ya makambo ya nzambe nzambe azali moko akotikalaka kaka moko toluka kaka mobeko ya kolinga ye kotosa ye kozala na ye kati na motema na yo mpe linga moninga na yo lokola komilinga c'est fini oyo nyonso wana bazosala tosimbaka boye te tosalaka boye te tosalaka boye te tosalaka boye te eske mabe okimia Oh, bien là, ma boise somme jeunesse, c'est des mots à la cima caméra, bien là, ma beau pénéza souka. Bon, artiste, papa ma foura, il y a des gens vraiment très expérimenté dans ma théâtre, parce que pendant un canal. Bon, peut-être que ma message à moi. Et il y a qui n'est pas dans la ligne, mon auto, pour la début, bah, qui n'a aucun laïc pour tout à l'heure. Qu'aucun laïc n'est te na kende po ngande na zaliawa. O expliquer ba ko kenda ki nini. Na umela te na kufa. Na kufa mbambi. Bota na so na kufi na kutena nzambe. Na yoki mungongo. Ozoyo so na kufi na kutena nzambe na yoki mungongo. Na dayamba lebele. Na dayamba lebele benza. Baubanga te wana zokoloba nde vérité po makambo nzambe eyaka lokola libongo bato bakomona neti azoloba makambo ya libongo ozoyoka nzambe ayaka na makambo moko oyo ekopesa bato confusion soki otali bien David ntango alobaki akoboma Goliath bato bamonaki nini confusion David akokoka te ozomona ntango nzambe ayebisaki Noa yebisa bato botonga masuwa na konokisa mvula 40 jours 40 nuits bato bamonaki yango confusion bandimaki yango te mais esalamaki yango wana vie na nga nzambe alobi ete nabanga te naloba mpo soki nalobi te nkumba wana nyonso ekokweyela ngai yango wana naza koloba tobanga nde nzambe totala banzembo tozoyemba te kokende église eza koyeba nzambe te koyeba bible eza koyeba nzambe te oyo ayebi nzambe oyo ayebi ye na molimo mpe na bosolo luka nzambe na molimo na kotatone nyonso ye moko akoyeba ke mwana wana mpenza ozomona mpo tata ya molimo na se na ntango aza te tata ya molimo aza te parce que soko tata ya molimo azalaki na se na ntango nde batata oyo ya molimo soko mondimi akufi oyo akoloba nga tata na ye ya molimo na ye ya opeme epa na nga mais achangeaka molimo na ye peme epa ya nkolo c'est-à-dire nkolo molimo eza nzambe epuis mpe alobi mpe lisusu boye bamliwa mosusu ezoya bino mo moto bozosenga nga nzambe na bolingo na nga napesi yo motema mpo yo vivre yo sikoyo olingi no motema ngo te oza koyembelanga kamata motema nanga nyonso mpona sikoyo nzambe alobi soko nazwi motema na yo okovivre bokozoloba tozokufa papa me yango wana nzembo oyo nga na change yango boye zala na motema nanga na molimo na yo natambola ndenge olingi mponga nalonga nyonso ozomona parce que soki otamboli ndenge nzambe alingi olongi nyonso satana kozala mpe na ngulu te epai même tala mon fils oh ça c'est mon fils. Ok, merci. Merci beaucoup. Babi Bileng Yaboye, ça va manquer à HTV. Ogindenge artiste très expérimenté, artiste donc artiste mon monnaie ah na Congo tebi papa mafura. Ce qu'on y bien était donc c'est que ça un grand. On se comprend donc c'est que ça un grand donc baza baba artiste mon pena ba sala ki Congo pena trop ba c'est bana ki bana monate alors on a dit que ba Canada na ba mikili kuna ba France ba partout na ba Angleterre
donc nayebi kino koza déjà kosepela bilembo ezalaka na HTV makambo ndenge ezalaka kaka alors pour tokomisala koshite to moshite mo moke papa mfuka nazaka na question mo na motuna yo c'est là kaka théâtre quoi ndenge bino bozalaka ndenge bozalaka simbaka pena ndenge simbaka pena ndenge ya théâtre tomonaka ba théâtre ezalaka trop ba message ezalaka trop éducatif alors bakilelo oyo tokomona ekomi trop ba dédicace ba publicité bon mais état que asia kota makambo wana okolo ba leki na yoni sinon t'es normalement musicien artiste comédien bazaba pasteur bazaba pasteur lelo yo soko bana bazali ko vivre bien penza mingi te message ba musicien bazopesa message ba artiste bazopesa ozo parce que so bazopesa message po yo za mutu oyo mutu mukili mubimba bazolanda so bazopesa message ya bien batu pe bakolanda message wana ya malamu yo opesa neti ndenge empire Pepe Kale ayembaki dianzenza yo lekisi bambiase zongani pembeni ya mama tobokolobana na baleki balandi biso na si eza message clair tato azosala mobulu soka raisonnable tikana zonga na ndako na batela bana na baleki na biso balandi biso na si ozoyo emene ya yembi bongisa mwasi na yo ya yo moko ozobongisa ete kaka basi bo bayina mabala ozoyo alors ezali message il faut topesa ba message que neti zaikwa yemba via musolo mingi na mesana te via moyekeli na koka te na boyende kolimwa sepo ya musolo eloko yo nde somo nzambe boni batika mokili sepo ya lokumu boni batika mabele sepo ya musolo likolo ya musolo nzimbula ja tokowelaka ozoyo azoteya ke kowela mbongo te koluka mbongo na kisi te oza komona yango nozomona oyo tozoloba na se na ntango toza bato ya masumu sikoyo moto masumu ozoparvenir kosenga moto nzambe ekitisa moto na yo ezikisa ya monguna ezikisa nyonso ya satana bosikoyo soko oyo oswani mosala ya nzambe oyo to ya monguna mosala ya monguna moto wana ekotumba yo so oyo osali songisongi mosala ya nzambe oto ya monguna mosala ya monguna moto wana ekozikisa yo soko kosi alors yango wana toza nzambe ayebisinga nayebisa bino ke to biso tokima nde misala ya satana po so tokimi misala ya satana satana kozanga ni place satana akozanga place akokoma mitelengana ndenge nzambe apesaka ye punition lelo soko satana azali korenye mpona nini biso nyonso kati na mokili oyo toza na misala ya satana kati na biso me ndenge totangaka nzambe totia misala ya nzambe kati na biso bolingo boyambi komikitisa koyokana kozala na bondeko kozala na nyonso ozomona yango nozomona so tozokoka te mpo tozolinga kosatisfaire baposa na biso me posa ya nzambe mpone tozolinga kosala yango te nzambe azolakisa bolingo na biso na masumu na bolingo na ye na masumu na biso azotika biso tovivre me biso tozososola te nzambe azotika biso po tovivre mpo na nini mpo tochange me toza kolinga kochange te mpo na nini nzambe aza na posa te ke tokufa kasi tobongo bandeko na ngai tobongwana tokima bomoto ya kala toya na bomoto ya sika yango wana message nayebisi bino onga nayokaki mingongo ya nzambe ayebisaki ngai totika kosakana na nkombo ya nzambe tolanda nzambe na bosolo mpe tokomona paradis terrestre mokili mobimbo mpe bondeko ekokota kati na mokili oyo mutu na mutu alongola posa oyo ya ye kati na ye mutu na mutu atia posa ya nzambe kati na ye po nzambe akotala libanda te nzambe akotala kati taneti banzembo bozoyemba yesu azali awa yesu azali awa leri mokolo yesu akoya oyo aza awa mosusu oyo mpe akoya mosusu natiki maloba epai ya journaliste apase mwana
Ok, merci beaucoup. On a beaucoup de artiste très compétent quand on est dans le bas. Papa, artiste comédien ou bazaza lelo tout le monde lelo na ba chaîne différente ndenge za paka. Donc, mbiaka na bango lelo. Donc, mbiaka na bango pena ila, mbiaka na bango. Balobi boy donc pour lancer un message de papa le suma photo pour lancer un message très éducatif. Très éducatif. Tout tika ba publicité trop. Non. Tout tika ba publicité trop alors pièce na ceux qui ngani pour qu'on passe un message très éducatif parce que les gens Congo nous les jeunes congolais de Congo les misu va dire que non va trouver état pour ça non tali ça biso pena nzela comme ba Congo simba après c'est pas moi pour ça yé mon côté les lo awa na HTV à l'équipe na mwana na ye pena ya théâtre tellement nous di fanto na ye oya bota fanto na ya bota yé pe ça artiste comédien a on peut ça peu un message quand ndenge za Mote journaliste. Comment on a essayé qui vient? C'est qui vient, papa c'est qui vient. Expliquer maintenant Balandia HTV. Bon, ngai comme on a essayé qui vient, ngai moi na papa ma foi propre ya robota vraiment. Donc ngai na banda mingi na kabinda Pointe Noire ngani tuna kanga masolo kotana Yesu. We senga na musala père na mais et senga yelo mo na yoki na téléphone yo papa na yo na kini kuna ayoki mungonga nzambe. Ma place nazala vraiment na vie père kutena nzambe awaki mungongo yango na baite pona futa billet vraiment na koma sur le terrain na ye vraiment ndeni père vraiment kutana nzambe ayoki mungongo ya solo yango moninga na yaki kokoma nga na komi boyenga na vie papa en tout cas sango na ye panzani kuna ponton mimba kabinda ekena balwanda ke okutani na nzambe boye papa lobi te na yokaki nde mungongo ya nzambe kutu message misusu au père a ebisenga liboso kutu na sika lobi on nte message ya liboso a ebisenga lobi nzambe azana kanda a ebisi eke ndenge nini ba chrétien batu o bazo sala nzambe soki Yesu ndenge nini Yesu atika compte na banki te ndenge nini Yesu azala na ba mituka te ndenge nini Yesu atonga bandako ya minene te ndenge nini ba pasteur na batu o bazo sala Yesu ngo bakomina ba compte na ba banki bani oke balobi balanda kaka Yesu ndenge atambolaki mais ndenge nini siko ba pasteur lelo tozomona akomina otana compte na eza boye onini eza boye onini yango ba message wana Yesu yango moni papa bande boye bisanga mususu lobi awa te ezalaki belé père nzoka zala na raison na ye na méchant donc nzambe aye vraiment ayebisi ye alobi papa mafura ayebisa ba pasteur ba chrétien ba tutu o bazolanda mamba Yesu batambola ndenge Yesu atambolaki donc mutu oto kondima chrétien oto kondima oto komona vraiment avalide aza na compte na banki te atongi te aza fazer ne Yesu azalaki wande tomona musali ya Yesu ya solo ye wana et je n'ai essayé de moi là si m'appelait la caméra HTV maman za suka donc balobi ke ba pasteur soko ngula amer bali donc c'est que ça faut pasteur aux escrocs parce que Yesu pour la nene je dis azalaki awata pour la neta ba yemo alati banzambara pour la ta kwa la te voilà pasteur bon fâché ma muzo asa ko lesa pe bandini Jésus alesa ki bandini lelo nana fo lesa ouais papa tu continue ndeka père lobi tozala un moyen sur pesa nzoto nanga oni na kobimisa masanga batu pe bameli na bango mais jamais tout mon pasteur lelo botsama bonza te ngamoko nazo sala makambo nyonso na kobimisa masanga bani mutuka kutu ya pamba ozo tambola ngo mona koko mkolo azokende bo mesala no service mais mai que notike pa na ye après on continue chemin na onzela mususu ozo sala mais to koma mona lelo pasteur kutu donc bonga na ye donc pasteur azali bien mais ba ndimo batza ko fond ba pesa ba dim ba ba za beter ba parler là mais pasteur azo ko kitoko voilà ya ngala message on a koloba na mokili mobimba poto ndima basala nzambe ya solo po botambola ndenge Yesu atambolaki wana ndengai boma seke bien na ndima make o boma vraiment musala nzambe azotambola ndenge Yesu atambolaki donc un message ngala wana na pesi pe mbote mingi na bana pontonios o ba ebingaka toujours seke bien ndena loba ngape toujours ka musala ya père donc ndenge za bongo père vraiment biso papa na biso vraiment asali trop abimisi bo me belé
biso tovandi bandako mo même na basiatula wana siatula vraiment ya na place aza bambote ebele toujours ngai pe ye okombo oyo babotanga eza pipo mais lelo nazosala mosala oyo na kombo ya seke bien oyo bayebi nga déjà mingi navandela na kabinda Pointe Noire place na kanga masolo mais naza na posa mpe awa mama na kini nde naza boye vraiment bopesanga chance ne kaka papa nanga pamboli nga bi mwana bima eza mpe bien barelation nyonso ya papa oyo naza vraiment mwana ye propre oyo vraiment ya botanga bopesanga mpe chance mama boyebanga bien ndenge bakote mosusu na baponton na bakabinda bayebi nga awa mpe kini eza mboka expérience eza vraiment makasi nasala déjà bafilme batala yango déjà na baniveau ya bamboka oyo navandaka vraiment awa vraiment na kini nga vraiment na tourne te yango moni vraiment tour vraiment nawasala pièce moko na batourne mingi awa vraiment yango wana bapesa mpe bandeko nyonso oyo basala bafilme oyo basala batéâtre toujours ntango tozosala mosala oyo bapesi biso tobosana te fumuki mbangu azali mvulusi ya bandombe donc yango wana ma message nazanga na kati ya line mpo eza deja eloko wana inspiration wana fumuki mbangu mpo alobi mpona joua ngo na filme yango nazoprépare mpe filme yango kala mingi te bana kini bozomona wana oyo tourna wana kati ya kini. Ok, merci beaucoup. Au mot de la fin, moi dédicace moi des personnes et vous à la napesi yo mambote na mwasi na nga oyo asalelanga bana bien Christelle Medi en tout cas bambote ebele napesi mpe mbote na troupe na ngai Royaume-Uni na kati ya kabinda Ponton bino nyonso mpasi kozala oyo batambola vraimen na ngai napesi bino bambote naza siri bino moko olandi bilili oyo omoni ke bolingo eza naza mosika me nayebi toujours bozokoba na mosala nazoyakala mingi te merci. Ok, merci beaucoup. Quand tu as masolo kitoko kozalaka na HTV donc HTV ne makambo ça yango ma trop ko découvrir maintenant ba tara ya artiste comédien ba artiste nyonso oyemba kitoko donc oh ça la soba nini to oyeba lukayo yemba na biso zo kosa public ozo kosa monde entier oyemba kitoko ba oyemba na douche to oyeba to ko découvrir musala ni musala avec HTV ne makambo ndenge ezalaka kaka bomoni lelo tomeme bino baartiste oyo pena basalaka komo mpe bacontinue toujours kosala mosala bango kitoko tozala papa mafura epuis na mwana na eseke bien oyoki ndenge baexplike bino na début donc papa mafura autaki akutaki na nzambe apesi message oyo nzambe atindi aloba na biso awa bakitaki na ye donc sadi tozala na bolingo tolingana jeunesse ndenge wana donc nzambe alobi ngana yoko tolingana na biso ndenge ezalaka makambo pena ekosala pena bien papa mafura tokoki koseka osekisa ntango bato ntango mokie ndenge ezalaka mpo ayoka papa afobakala so na kosekisa mwa moke na otanga kaka 1 ntina 30 mpo nga natangaka na nga na chiffre romain natangaka 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 10 et 10 1 et 10 2 et 10 17 et 10 18 et 10 19 et 10 donc tina 30 bomoni spectacle boyoki ndenge papa na biso mafuma oti kotange na biso tina ba 30 wana kaka moto nayebi kote so na wana chiffre romain dédicace ekozala dédicace natindi yango na Métis Congo oyo batu na France kati ya France ko bamindele baobeta bambunda na biso folklore na biso babina kinyanga kimongo commandé na Zapata Kiala Alberto kuna na kati ya mboka France na Toulouse na Carcassonne na pesi bango mbote ya mingi na pesi mwana na nga Nicole na mobali na ye Samuel mbote ya mingi na pesi nani Marcelin Mansala na mwasi na ye Nathalie mbote ya mingi Sango René mbote ya mingi pe bino nyonso kuna na kati ya mikili mbote boza ebele en tout cas soto lobi tolanda to kotanela tongo bino nyonso en tout cas na longoli mutu te ata na tangi yo Kongo te bino nyonso. Ok, merci beaucoup balobi à la prochaine pour na susu artiste très talentueux babi HTV ne makambo tozoluka ba artiste bazana tala Baptiste bazana tala yango toluka ba basa mosala kitoko pena na Congo et puis na monde entier ndenge ezalaka. Ok, merci beaucoup
tosisi na biso pena émission na biso ndenge ezalaka nde tolobaki artiste papa na biso bakopesa numéro ya contact po bakobenga oyo yebika ndenge ezalaka. Bon, numéro ya contact na ngai yango plus 243 90 63 70 608 plus 243 90 63 70 68 na suka. Donc si on a le bien on a linga les abos plus 243 90 63 70 68 na suka. Ok, merci. Comprenez mon émotion quand on est à la radio. Ça vraiment l'artiste très talentueux, très expérimenté aussi. Dans ce cas, ça veut dire en tout cas, faut aussi capena. Et ouais, tu connais ça souvent avec mon lobby na bino HTV ndenge za la kaka. Watakin 24. Hein? Watakin 24. Les liens indotables. Badi bina makamba ngo nesko to banya ngo makamba ngo to kota ki yango déjà na sima ya caméra to za bongo na ingénieur CD ngola. Ingénieur CD ngola pena yepe na makambo ila benga ka eliso ya nzambe parce que bani musala ngo lelete bana tongo awe quand mona opesa ka ba mote vraiment na bateau ba sa kina ba makambo yo eza pena kitoko kala de mukoko depuis Angleterre kala de mukoko depuis Angleterre na peso bina mote Jean-Luc Mukoko yepi ka depuis Angleterre wana Jean-Luc Mukoko Trésor Japon na France balobi honorable ya ba joueur René Makonde le Joe boss Kasamoto patron Kasamoto babi na ndebo mona endroit oyo ya kitoko oyo ndenge de bilili jeunesse de moi là on va to na clair donc ça pena na endroit ya ingénieur donc boss Kasamoto salon de coiffure et kanina konebe ah pena mobimba na kimateki awa Mathias Ngumba producteur Edit Complexe babi hôtel à Munene la frontière ya Kabina na Point Noir donc babi Edit Complexe maintenant hôtel à Munene so ok na côté on faisait bien toko il y a pas de souci or ligolo petre makasi vraiment là ni bena so la simbelo bena mira pala c'est de moi la côté mozali on est là maître Aruna côté na biso mota trop Dani Sable Dani Sable wana na ngoyo bisa bato poto o baso ya osala ba construction na bango awa so kwa lingo betsa ndaku ya beton penza ya makasi ba brique chez Dani Sable ba brique penza o elenda ebeta magana ba poussière ya mabanga. Ok, merci beaucoup de continuer kaka et puis pote moi mon ami personnel muto a conseillé kanga muto to zala trop ta obilamba depuis kine to zane a bien mabele ndenge zala kaka et puis baba bazola prête baba bazola la France wana yepi na kanga baba bazola boyo sali mukili na yo babi HTV ne masolo HTV ne makambo ndenge zala kaka et puis na osukisa bongo na suka je ne sais de moi na suka pena yena benga ka ye mon ami personnel ya batonga bakala junior mwanda fils de l'honorable papa social mwanda ba junior mwanda balobi to continuer toujours pour s'abonner donc bon s'abonner vraiment l'émission na bino ezala bon na HTV numéro mon ezala ba petite télévision na et vous appelez qui portez-vous bien à la prochaine merci.